Ezali nzela moko koyeba kobongisa mosala ya Nzambe. Bato likolo ekokende awa. Manike de John, nayebi te sango oyo. Après avoir koswana ya yo na Vadi, 1 ou 10 jours après, bamurmure ekoma obima, Vadi azobela. Ngai nalobaki ezongaka bamalade nde bamalade nyonso eyaka, bamalaria. Omoni ndenge ezalaka, tolali, tolamuki semaine oyo, tomoni foto ya Vadi. Omonaki yango? Ntango omonaki yango, Vadi aza mwana oyo osimbaki na liboko, oyo bozalaki ensemble. Ntango omonaki yango, réaction ezalaki nini? Réaction na ngai ezali mpo eza kintoto. Eza variole. Yo moteke ya kintoto na yo mwana Kishasa okoleli awa, moteke maladi wana ya kintoto. Nga na mama ya bana so natalima, tala, natalaki mpe Mike Lokama na émission oyo, natala ye mpena bien te. Tala yo, tala yango bien mpenga, mais oyo eza kintutu ti, ya kintutu ti, ezalaka ntina kati ya miso, ebimaka ntina kati ya miso, ntina yo yaki mponaka yo. Bon, yo boti na retard, yo ya mwa moke ya kitutu ti. Na bamama nyonso baa na poto bayebi te kitutu yaka oyo babengaka variole, eyaka kitutu, variole na varicelle oyo tobengaka nini. Nani ayebi te ke ya kitutu? Mpo Valdi azotambola déjà. Ah yaya, kasi mpona nini bozo oyebi ye bachroniqueuse na bachroniqueur, défaut na bino ezali ye so boyoki yango. Naloba na Marie Lor Mwaka, oyoki likambo, tinda bato na yo badescendre sur le terrain, po image eza déjà na net. Moto aza na image na net, est ce que baoboya kokende otala? Baoboya te. Moto wana abeli, botali ye te, kaka image wana ndenge Ken Piana atie yango, azowangana eza ye te na bagene na ye asalaka. Tocréer boye, tocréer mbata. Omoni ngako na temps te. Est ce que Vali afingi nga koleka Janvier? Oyebi ndenge abira afinga nga? So tobi tolongola mama wana nyonso, moto makambo nyonso bafinganga na afinganga ngo. Alors sikoyo ye Njora, eh? Ye Njora mpenza, ye Njora mutu oyo afinganga koleka bato nyonso. Yaya, tosolola makambo, toyosolola, totikana na balancement wana. Balancement eza na ntina te, toye kosolola. Nasali direct mpo tosola, parce que mwana nga nde asengi, mwana nga nde asengi. Nasengi kutu na prière ngai, baoloba naza Bakongo, mais naza na prière pembeni na biso na bapeti na nga baseki babi: "Oh, mais yo oza awa." Nakendaka Bakongo so na caisse enseignement ya église de noir. Yaya, eza vie na nga, eza vie ya motu te. Nasala vie mpona bato, mpona bakondi, mpona internet te. Nga atanga efasi te ya mosala na nga te, nasala yango par plaisir, tout comme nafandaka mpe un mois, 2 mois, nasali na nga mpe te. Surtout lokola baya na nga mpe balingi na bango te, esusu bo balingi na bango te makambo ya internet oyo, naotika na nga. Il était temps. Mais oui, naotika na nga, omoi teke nga natiki na nga bande. Donc mutu oyo aza mama na bino, bamama ya mikolo, ntango bozotia nini, bozotia commentaire, bozomona teke eza kintutu. Sikoyo eloko moko ya mokie, bokomisi yango monene, monde entier. Eloko wana, nzoto. Yaya, esalaka bongo, ebimaka ntina kati ya misu, ntina kati ya lolemo, ntina bagencive. Mpo nga nabelisango mwana na nga, eza maladi moko eza naturel, eza naturel. Eya maladi moko ezalaka na Kisha, ezalaka na Congo partout. So obeli yango na bomwana te, obeli yango na kimokolo. So obeli yango na kimokolo, il faut zwa vaccin. So ozwi vaccin te, nene ya tosolola, tika kotala, parce que so obwaki moto na bimi. Naobwaka te, Maniki, naotanga mpe bato mpe bawanda obenga. Toso nini, so moto abengi, aza na besoin abenga ndenge. Soki obimi yango, bazwi so vaccin na mama ya bino te, ebeta ndenge wana. Soki azwaka vaccin, alingi ebete bongo te. Arata bavaccin. Azwa vaccin te na bomwana, yango ebeti ye ndenge wana. Et puis de deux po aza na nzoto ya mafuta. Ebongo sikoyo soki ezalaki moto ya Nzambe oyo ekataka mpena moto, ekati moto, bandi obise bamai ezobimi lokola moto ya mbaso, bonga boloba nini? Kaka yo. Bonga boloba nini? Kaka yo. Kanga na nini? Nde balobi kuna babi. Ah, nene, atikako, botika biso bako, toya mikolo, toya bana mike te. On est des intellectuels, toya mikolo, toya bana mike te. Vadia na nini yango wana obwakeli maladi? Te, Valadi nano wana nini atala na filme bafutaki $100. Nga na filme ando afutanga 300, nakoma ntina 400, mais nakosala émission moko na mwa ke napesinga mbongo nanga neti oyebi yango, nazwango nyonso. Vadia nani? Vadia mwana neti Jonathan, neti Prince, neti Anna. Vadi aza mwana, Vadi aza mwana, aza mwana neti bana nyonso. Eza motema bwa motema mabe. Na ntango ngai naosala prière na ngai na makambo na ngai, makambo bana na nga, bino bofandeli nga likita, baken Piana bofandeli nga likita, moto asa abeli. Maladi ebandi kosila nde bozwi image, mais ntango abandaki kobela makasi, mpo ani batiaki yango te? Mpo image wana, ça date déjà. Ngai nauta kokutana Etats-Unis kuna. Ah, koloba boye te, Maniki. Oh. Koloba boye te. Nalobi ke non, avant makambo maladi ebanda, ngai namonaka epa Zini na Zini Kumbi, epa Matika Songwa, na telemi, nakei. Est ce que image wana batie, oyo batie na telefone, oyo alati poupée? Babe, eza image ya lundi. Ah, lokuta. Toi, lo jeudi, eza image ya lokuta, lokuta. Bon, nga nasengi, lobi Vadi asala direct. Osa direct neni? Vadi babi aokoka te. Lokuta! Po apesi 4 value. Lokuta, bake lokuta. Bon, sikoyo image eza deja na net, bokende. Moto abimisi image sikoyo nde mpe ezoyebana te. Eza Ken Mpiana moto abimisi image. Bagagner DV loterie, baa na besoin ya mbongo. Mbata eza mbata, baa na besoin batindela bango. Vadi agagner DV loterie, il faut voyager. Ana besoin, botika otia kwa. Oh, loba. Mwana oyo agagner DV loterie, il faut voyager na mwasi na mwana. Aza na besoin ya mbongo, abelaki na ye, mais na modèle wana batie ya lelo ya lokuta. Nga kutu naa na église, omoni nga na réaliste, nga na ndima. Moi même namonaki image wana, ndima ye nanga te. Ngai fo nasala enquête, nga na ndimaka te, nga ndimaka te. So babi yo bani Photoshop. So balobi yo nene ya boye, nga na ndimaka na nga te. Ngai il faut namona Saint Thomas, il faut namona keno nene aliaki lipa na maki. So nakuta lipa wana esili, naloba lokuta. Emoso aleka wana budeka. Nga na bongo, nga na neti bato mosusu te. Oyebi motu te, ozoloba yaya. So na bina bwaka maladi na obanda obwaki na onjora. Mais audio mpe ezali. Mais audio Oyokisi nga audio oyo olobi na njora ke na 2021 oyo entre ebangisi nga, esimbisi nga motu. Esi biso motu entre ngai na njoka, so moko akokufa, mais yo te moto okokufa. Soki akontinue na mwana na nga. Je travaille, je travaille, ok. Maman, je veux t'apporter. Attends, attends, Manike, lobaka nango. Nakoloba neti baba. Tokundile mwana. Viens, viens jouer, viens jouer. Alo, Lokamba. Viens jouer. Ouais, nazoya wana, nazoya wana. So naye te, elobi kaka naosala direct mo voice yango. Yango eza mpa na nga. Yokisaka bato voice po voice wana, nayebi te so bakosingaka appartement kaka kotala wi entre yo na nga na 2021 oyo moko akotika bana na ye, mais ekozala nga te. Nabaki ezala nga te, mpo nga bana na nga, tata na bango akufa. Ezala ye soki atiki bana nga te, soki atiki mwana na nga te, entre nga na ye moko efa akufa. Mais il faut atika, parce que totya mwana nga mal à l'aise. Mais tala sikoyo, nga na problème na ye te, kaka mwana nga abimisi cover, abandi kofinga nga. Omoni, nga na répondre ye. Yo tanga ye aza na posa nde ayokana nakambe kutu ndenge aye. Eza siko nga natya voice, nayokisa bino oyo ya nga, nayokisa bino na oyo ya ye. Nzela te, botya te. Bino likambo moke bokomisa yango monene, oyo ya Manike bokomisa yango monene, oyo ya ngani ngai na se laisser faire te. Ata moto otie commentaire ofingi nga ndoki, toke na ye na nga ndoki te, je m'en fous. Omona nga na ndako na yo te, na oya te. Naoloba na motu nyonso, naa na bafani na nga oyo balingaka nga, baoboya nga te. So oboyi nga, kotala yano nga te, kos'abonner yo na chaîne na nga te. E naa na ntina.